Mbote na baninga nyonso oyo bazolanda ngai na ye mpo nameka korépondre na question oyo ndeko na ngai lumière atunaki. Apesaki 4 chansons yamba ngai ya Mbiliabel, yeyo ya ndeko na biso Moïse Ndiye, libala ya Aurélie ya Misi na libala ya frère Mbuta. Question na ezalaki parmi les 4 chansons wapi oyo ezali nzembo ya Nzambe. Alors soki tolobi tolanda terme oyo utilisé par exemple ndenge alobi wapi oyo ya Nzambe, oyo ezali ya Nzambe babaka ezali une chose divine. Pour ce qui est divine, c'est-à-dire ça appartient à Dieu ou ça a été créé par Dieu. Alors les 4 chansons wana ndenge eza wana ezalaki créé par les hommes. Donc directement dans ce contexte-là, les 4 chansons oyo Nzambe place wana eza te. Alors soki tozwi oyo ya Nzambe na contexte ya chanson religieuse, esika wana pe je dirais il n'y a pas une chanson religieuse là-dedans. Mimba kolobaki mais non, oyo ya frère Mbiye aza soki chante de l'éternel ndenge bolobaka to ndenge bato balobaka. Oh bongo oyo ya frère Mbuta parce que aza ndenge boyebi bayimba ba chanson religieuse. Pona o juger eloko neti chanson namoni ke frère abaki na biso toyoka nzembo ntina suka. A partir ntango oyoka nzembo ntina suka okoyoka bafond nango eloko nini ayembi kuna na kati. Ce n'est pas seulement pour que batie kombo ya Nzambe na kati directement folobaki eko nza chanson religieuse. Non. Une chanson religieuse eza nzembo oyo eza chanté pour la gloire de Dieu. Mais toutes les 4 chansons là, eza banzembo moko ngai na kobenga ngo pas des chansons religieuses, mais na kobenga ngo des chansons rituelles. C'est-à-dire que eza banzembo moko ekoko yembama na événement moko boye. Neti awa plus précisément eza mariage. Mais est-ce que toutes ces chansons là ekoko yemba na n'importe quel mariage? Là je dirais non. Olandi nzembo ya frère Mbuta alobi fiancé na ngai liboso elma dessus nake oya misato alobi soki abala mondele na poto. Siko yo na mariage oya yo ozwi nzembo wana batie, est-ce que yo na circonstance oya yo, est-ce que fiancé na liboso et t'as fait dessus? Ninga lobi oya misato abala mondele na poto. Est-ce que yo ozaki na fiancé oya misato abala mondele na poto? Bobosizenga oya mibale na skip yango, c'est-à-dire que na sotango na lobi yango te, mais nanti bozo comprendre parce que tozo expliquer. Donc directement nzembo wana soki na tali bien na ba mariage mbele kutu nati ko yemba mana ngote
parce que moto mosusu ta mosusu mpe fiancé ne ya liboso kaka ye wana abandi na ye mbala mo mpe abalali na bango siko yo na banzembo batieli bino fiancé ya liboso elema desi ya mibale nazoyeba kutu se terme nini nabosani kutu oyo ya misato nde abala mondele na poto. Eske yo oza na kati ya likambo wana? Non. Omoni banzembo mosusu bato balobaka ke ah non eza inspiration ya Nzambe tout ça. Il y a certaines chansons qui sont même pas les inspirations de Dieu. Banzembo mosusu ezali ezali chimérique. Son obi chimérique, je voudrais dire que eza banzembo moko boye utiliser une certaine imagination. Une imagination créatrice. Donc, oyembi eloko moko qui ne reflète même pas la réalité. De ezalaka nango te. Mais, olatisi yango une certaine réalité na ndenge na yo. Na kopesa exemple, hein? Na nzembo ya naki un peu en dehors ya banzembo les 4 chansons au frère na biso apesaki naki na nzembo ya John Olo par exemple Fatuma Bineta ntango aza kodécrire beauté ya mwasi quoi alobi Fatuma beauté ezali se kotonda ekomi kosopa na nga nakomi se kobanga noki babotola ngai ye na moto ya mbongo ngako mosolo te. Nani yango sa mona esika beauté ezosopana bosu bomona mpasi mwasi kitoko ale beauté komi kosopana. Donc il a une certaine imagination à créer quelque chose dans son imagination à pesi yango neti un corps. Nazwi susu extrême susu pa ya lobi mokolo ayaki chez bapere na mere na biso ndako mobimba etondi na solo ya jardin d'Eden batuni ye malasi kolani nini ya pakola azongisi malasi nzambe akabela ye ntango abimaki misi na paradis mantanga ye solo ya jardin d'Eden. Nani yango ayebi solo ya jardin d'Eden ndenge ezali? Nani yango alobaki kuna likolo soki pa ya nzambe nani yango pa ya nzambe kuna bamisi bazalaka ke nini concours ya bamisi ezalaka eza ndenge moko na bachanson toyokaka chanson religieuse nini non. Donc bachanson oyo nyonso wana eyembami wana ezala ya Redi, ezala ya Mbiliabel, ezala ya Frère Mbuta, ezala ya ndeko na biso Moïse, plus wana nzembo moko religieuse eza te. Parce que dans la chanson religieuse, il faut boyembe la gloire ya Nzambe, la gloire de Dieu. Voilà nameki kosuka wana pona journée lelo. Merci na ba obalandi ngai. Au revoir.